Merci na bande konyos boza kolanda biso sur la 3W radio télévision bisolo ezali toujours yabino DSV Diana sur le foot de vous pertable moto toujours na kati ya bato. Merci na bande ko na banzi bolandi ba image nyos bolandi oyo ya Kigali na banzi bande ko bolandi ba image wana vraiment kitoko. Alors, na web sabino pe ba combattant toujours pe na kati ya Europe mobimba. Abanzi bomona ki ba image oyo Rex Kazadi. Oyo asalaki toujours ba combattant en France. Félicitations na ba combattant en France. Boulé za ko sala ma kitoko pe ba image bande ko nyonso ba moni partout dans le monde entier. Et puis bande ko bazali ko se lamenter que mais pourquoi Rwanda to Kigali ezali toujours ko bonga mais RDC ils allaient toujours kobongate. Ngana boye bisabino boye. RDC ceux qui allaient kobongate, ils allaient dépendre na bonne volonté ya gouvernance oyo ils allaient na Congo. Gouvernance na biso na kati Congo, ils allaient gouvernement tout d'abord to loba bisoté, ils allaient gouvernement oyo batu o bazali ko konza biso bazali ya bisoté et puis ba congolais o bazali toujours na kati ya gouvernement na balingi Congo te mais balingi ba poche na bango etonda bandi ko bino nyonso bokamwe ndenge Kigali komi lokola poto mais pourquoi pas Congo ko koma bongo mais osenga yo congolais to simba na loboko bande ko bolandi ba ndenge François Mwamba ndenge Rex Kazadi pe bande ko nyonso tu ya ba combattant bana ya Paris ndenge ba uti kolakisa vraiment ke ndako ya François Mwamba bomoni ke abanda musala na camp et puis mbongo wana o asombe ndako wana zuyango wapi bandeko. Est-ce que lelo soki to lingi to yeba ke tous les bato ba hommes politiques oyo ba somba bandako na bango partout surtout na mikili ya poto bandeko to yeba ke ba mbongo o bazwela kango o basomba bandako wana bazwela ngo wapi. Ezali mawa mingi komona un soldat congolais abomi mutu likola portable to ayibi mbongo ya mutu ou bien botoli mutu poisson de mer na ye. Est-ce que soldat wana azwaka mbongo te mais soldat na asa ko kengela yo peuple congolais asa ko kengela yo mokonzi mais soldat na azali impayé pendant 6 mois, une année, a gagné $50. Est-ce qu'avec $50, père de 4 familles, a pu vivre ndengenini, a pu foutre la banane na minerval ndengenini? Est-ce que banana ba okende na ba institut supérieur, to asa capable a pu foutre la bango ko sombe la bango bilamba, pe balia kitoko avec $50? Attaque motema mabe, oyo vraiment ki bande kona biso ba congolais. Bino pe boza na kata gouvernement na mais boza autoriser bolingi ba poche na bino etonda bosoma banda kuna bino partout na mikili ya poto mais bande kuna biso ba souffrir mais toyebi bino toyebi ba parler na bino moko awa toyebi yango ba parler na bino moko awa toyebi ba parler na bino bolia bozwa mbongo boya kosoma banda ko awa mais o Rex Kazadi alakisaki banda ko wana ezebele toyebi bino tout au bozali kuna bozana ba double nationalité boite kaka na poto tous allez na bino kaka na poto ba double nationalité bokei et non pour na ko aider peuple mais bozo kende pour bozo ba mbongo na bino moko bo s'enrichir bo soma ba ndako botonga ba château mais peuple congolais aza ko souffrir. Imaginez-vous éducation ya peuple congolais to avenir ya Congo lobby ezali bilenge tala bilenge ndenge bazali négligé na kati ya Congo tala bilenge ndenge batanga classe te tala bilenge ndenge bamipesi kaka na kobina tala bilenge ndenge bamipesi na komela masanga. Est-ce que avenir de demain ça sera banani bakozala avenir ya lobby classe na Congo ezapasi ba professeur bazan impayé, ba soldats impayés. Alors tala esika ou ba bomi vraiment peuple congolais mais ba sopi masanga en vrac
musique en vrac, éducation rien. Mais peuple congolais, Azako Ganga. Bande kona web sabino, bande kona biso ba congolais za mawadro. Ceux qui ont basali bino boulevard, bo sepeli ke basali boulevard 5 chantiers. Botala nakati ya Kigali. Ndenge mukonzi waza na pouvoir ya mboka na biso, ndenge baza kobongisa Kigali, Rwanda, pe na Tanzanie. Mais peuple congolais basali li boulevard moko a sepeli. Mais botala Kigali, botala Tanzanie, ndenge ezali kobonga. Nyonso to ezali kobonga na richesse ya mboka ya Congo. Donc ba or, ba cuivre, tous les richesses ya Congo, ya monde piller Congo, mais construire Kigali, Rwanda na Tanzanie. Bande kona biso ba congolais tam so bomona ke liti auto sala kanakati na diaspora. Bomona ngo bo comprena ngo te peut-être to za maboma. Mais ceux qui bo comprena ke to bunda ka boy pona bino. To bunda pona bino. Yango liti auto baki to kotika te pe to zo continuer. Naza ko lancer appel moko pathétique na ba combattant surtout général Ngando bana DCK aboma ngubu ne gogo bino nyo surtout ezaka ka jour to kokutana. Bokecho premier Nengo zali Arimoke, Patrick Chibam, Maman José Likembe, Botelema toujours na kata Belgique, P A na kata na Allemagne, le commandant Segeti, yo toujours na bande konyos tu Gabi, Poro, Nengo zali wana Telemara toujours po ozali chef de division, état-major ya kata Allemagne, P bande konyos ya kata Allemagne, ba Aigle, Carlos, Botelema toujours pour na makambo Italie mboka Congo. Pe bande kona biso Odombo, Babin, Volcan, Rex Kazadi, et puis était là, Yuyu, Mutumosi, Botelema toujours pour Abiso, Blague te, Bana Suède, na Pessimino toujours Bambo Théâtre, Courage Kaka, à commandant Michel na Suède, Bambo Théâtre, Botelema encadré toujours Bana Suède, Pe Bana Finlande, Bola Late, mais surtout Bana Norvège, à on a raté poto, Negetolobaki Kaka, pas de concert et Kobetama jamais. Pour objectif na biso ezali libération du peuple congolais et puis na ça ko lancer tout appel na bande ko nyonso bo mesana ko landa biso chaque fois na radio de solo pe na ba chaîne nyonso ba radio na pesibino toujours que non biso nyonso tout na sima ya chichi mutako sabino te le vrai président de la république leader oyo na kata diaspora ba tutu bandimi oyo pe ba tosi oyo crédible à quoi changement dans le Congo, c'est monsieur le président Etienne Tshisekedi wa Mulumba, biso to ba combattant, biso toute tendance confondue, vous allez toujours na simanae, peut ko pouiller, vous allez déterminer tinasuka. Donc Hippolyte Kanambe dégage. Degré ou de force, Hippolyte Kanambe doit partir. Yango ezali cri de force oyo biso to bana na diaspora tout allez koloba toujours. Et on a bisibino ke bandeko, muto bangisa muninga te. Donc, toujours le bango peut tout tchema na mon côté, lit na biso oyo to ke na tina suka, mituba kata po ezali combattant de la cause nationale DSV. Na tiki bino bandeko, bolandi bino nyonsto, retrouvaille kaka na kata radio Lisolo sur la W radio télévision Lisolo sans plus sans que na bomba mo ba masolo que non les amis de Wechi Cyprien Wechi César Ngadi Adi Londolé bana maya kata bulo ya bino ya mwana ba mangro koto. Merci to kutani mukolo malobi.